désormais bolandabiso awa ito monene 3w.lenazaréen bolandabiso awa toli basantu awa basantu ya kuna esute awa toli basantu kuna te po confusion za bali basantu bolandabiso api naoka te basantu la nabiso api awa la 3w.lenazaréen akotika tifa tifa niteo bongo bana le nazaréen totika kolote. Après deux jours, ils ont passé le mot à Yaki, à Zolokala, à Kassi Église, place aux Alaki, na invitation. Nous avons battu l'église, mais comme on a eu un peu de temps, nous avons battu l'église, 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 nous avons battu. Ce qui passait à l'église, on a une invitation à Zambé à vous passer. Tant que ce soit une invitation, il est passé à Bangaki, mais à partir de l'invitation, on a une salité jour. On a une invitation à Zambé à Ngomba, on a une invitation à Ngomba et à Ngomba. On a une invitation à Zambé à Zambé, à Moko, à Siakoufaki, à Sewana, à Batoussous. Musali na dalwa na ebisi ke zonga ke ndozo sa papier ko yo dana na maboko na polo na ngo ngonga na weko kina note atali aza na invitation na mala maboko aye ko ko zonga siko ni ko lwa ngomba asituki 5h du matin aye ko toke biso na ndapo na 5h ta una ke na sali musala na nzambe kuna nde siko wapi to kutana kina pase wali azui apesinga invitation na kende kote na Brazzaville. Mais je suis là pour que vous soyez en Brazzaville. Je suis là pour prêcher la convention à ma maman. Mais je suis là pour que vous soyez dans mon ensemble de mon délivrance. Oh non, les évêques qui sont en passe. Amen, amen. Je suis là pour que vous soyez dans la convention à mon colonibosso. Et c'est que vous ainsi dit l'Éternel. Je suis là pour que vous soyez dans la passée et c'est que vous soyez dans la oreille spirituelle. Quand vous avez dit prière, c'était à 14h. Na lali na karo pona kose na nzamba pesa nga karta Brazzaville bisika na lingaki na kele na yuki mundu keleli tamu mundu kiwane leli nga na gangi na lobi e bitumbe koti na mboka na yuki voa e bisika teza bitumbate eza plaso zoke babebi si mai na bango babebi si mambetu na bango babebi si bilei na bango ndengo okota na kasi ya mboka wana ata na mbongo na yo e loko ya mboka wane kota na libubu na yote. Na suki mbana moko na pungi na ebisi ba yito bandai kubonde na mabango to bonde ni na yeko kende na biloko ya kolia epi na ndoto wana zamba yebisa kinga yete ata mtu moko ya egizi bisiko zo sambe po ore siri musana na pesi yo a pesa yo eloko ya kolia na mboka wana te nuka mtu ya libanda ugo sambe na kana iti abanda kulambe lewa banda kupeso biloko ya kolia na zwa mai na zwa biskuit na zwa shi de biloko na kende kina mwana Brazzaville tamu na komi na sali laki ainsi dit l'Éternel na lali na se na mabele poza maluba ki ete mbeto na bango ba baby si bilei na bango ba baby si to sali musala na nzambe na ba mama Brigitte in semaine to komi 7e jour na sili si convention na moni mutu akosele la délivrance te na bandi ko tuna nzambe est ce que okosa na yoki kwa ezo yebisanga na tikala kokosa ti pour que ça ait la délivrance. Donc, il n'y a pas pasteur pour te remercier, Zambé, dans ma musicienne, dans ma maman, dans la Kina Bango. Tant que tu as la carte à prier, au Père sans Zambé, merci, c'était à 22h. Tu as aussi ici, amen. Nde, Bazo, et Psanga, que les gens ont chauffé le Moko, il y a maman Ursule, Azahawa, maman Lingyoko, tu as un temps pour aller, pour qu'il te rebondit là. Je te remercie, Zambé, merci, dans le Bible, Moussala, dans la Kia Mboa. Tant qu'on a accueilli, on a porté un temps pour aller, bande ko fosa na nzambe po pesa ta message na poti na ndapo ndapo ya etage mitu bana mpango bana bazo mata bazoki meza bazo yisanga ke na ndapo bazange lo na bandi ko tuna nzambe loko ni bazani po na zo mona bana na zo mona mituka na zo mona ndapo ya kitoko koleka nawo yanga zambazo yisanga mama oyazana mwana te
na fongole na lumisu ya bonzoto na tali bana wana na moni bana bazo mata bazo kita bana na mama bakokani papa zala kita mwayashi na hebi sinza menaza musali na yo na yako bima mutu wa kutana mboga ya bakute nzamba hebi singa lokolo zoti ya tembe na zota iso libumu ya mwasi oyu nzamba fongole na misu ya molimu na tana na libumu ya mama nyoka vandi nzamba zo hebi sanga lupimisa nyoka oyu ndea kubotu kosimba kana na simi mama na libumu mama kweli na sali pe geste ya kosimba pe kobwaka nzamba yebi singa elope banda ko kanga libumu na ye ya ngolo lokole epimi yebi sa ye avant to koma decembre ya 2008 de 2009 akobota mwana mobali na zanza be na kosaka te tangu na yebi si mama ke toza na nazana message mama ndiye ayeko kotisa biso na salon na pe si message mama batukolela na telemi mbala moko ponza mba yefisa kinga ete nade biloko wa Brazzaville te na mwenye te soki na umeni na koyako ako yako se deranje tamu na telemi alubite mama na yefisa ete oza fatige na zo yefisa ole kapu moko na mesaje uti kopesa apesi nga situasyon wana ka denge nza batalisa kinga yango tozongi tamu asali na nyaksyon de grasi tozongi na hotel na kapole na kimutu nyonzo mbogo na mbogo bango bapesa kinga Loko na zamba ya misaki nga ke nani ya loko wa Brazzaville tena tosa kie. Mbongo kwa ye tika laki ni yaki kopesa mwone ngisi. Na tika ni nazo ponte la pona mama wana. Eza na mayama ni yaba mama. Eza na ngomba na zo mata na zo ye pisa zambeke. Na zo ni na avant de sambu mwana mwasi oyo. Ayebe to zanza mwokinda kanga na Brazzaville. Toko mina avril. Mama beninga lupi mama na zana zimu. Na zana, nazana France. Pose mi yango bandaki ko mona na Brazzaville te ba medecin yo so Brazzaville bazolo bakaki exam myom il faut basale operation nde papa le bité bana o yanga lokola baza bana bilaka na yeke ete o yambaki mo sali na zambe moko na ndako anga na sate apesa ki yo message lokola bango bazolo bende za myom yo toza na mbok inde na mapoto po awa na Brazza docteur moko ta kotikala ko mona mwana bilaka seke baza bato wa misala mabe tamu mama komi na poto baebisi yeke oza na zemi ya 4 mois nde abeli nga na bandi koprie nasambelaki tokomi le 27 nakoki mobosana te le 27 novembre ya 2008 c'était na ba 22 na ba 3h du matin mama abeli alobi awa bazolobaki naza na kobota malamu te fo césarienne nayebisi esenga bamedecin wana basalela yo césarienne na ntongo na ntongo na ba 5h aboti mwana mobali Gédéon awa tozoloba de 2008 à 2013 papa baza na bana misatu nakolinga ntango akoya koteya biso amen amen mpona koyebisa yo ete toza na nzambe natelemaka liboso na bino pamba te soki nzambe alobi te ke natelema na kotelema te me soki nzambe alobi telema na kotelema na yo benediction ya bana na nga ezali na kotelema po à travers nga nzambe apambo na bino amen amen tobeteli yesu maboko po nzambe na biso azali désormais bolanda biso awa ito monene 3W point le Nazaréen. Bon, biso awa. Tobi basantu awa. Basantu ya kuna esute awa. Tobi basantu kuna te. Po confusion za. Bali basantu bon, biso api. Na wakate basantu la nabiso api. Awa. La 3W point le Nazaréen. Akoti kati fati fonite o. Bongo banale Nazaréen. Toti kakolo te.